sosola potiami na ngombo yo pomona oyo ka ososola pe monoko efungwama pe maloba ebima onde Kelelo yangonde kelelo bateki mai te bateki mafuta bateki mai te bateki mafuta pa commerçant yesu abenganaki na temple basi bazongi basi bazongi basi bazongi basi bazongi et comme maman na Biblia que je t'ai établi comme sentinelle et comme maman na Biblia que je t'ai établi comme sentinelle dans la maison de Dieu, dans la maison de mon Père. Mekonanga jala malamwe tokomina suka mekonanga tala malamwe tokomina suka boya kozala fanatike ya moto mekonanga boya kozala fanatike ya lingomba boya kozala fanatike ya moto défendre des vérités. Apesi mino mbote na kombo na Yesu Kristo bipa nyonso bozolanda biso na émission Kelelo mbote na yo mbote na ye mbote na bana nyonso Nzambe bozwami bipai na bipai mobiki sasa ya bino bolamba balinga imba na Nzambe mbote mingi na bandeko nyonso balanda biso na Kimpoko Ekarenzo Inkene Mboka Polo Mukongwa Koba bandeko ya Buma Mpoma Mbutuka iye mobenze nganda ebese nganda sese nganda yala nganda musolo bandeko ya nganda kabongo bandeko ya ilimbamo na pesi bino bambote bele bozolanda biso bipai na Ekarenzo na mobenze nganda ebese nganda sese nganda yala nganda musolo mbote na bino bozolanda biso na ngambo kuna na Brazzaville wapi pa tozomona bande kwa Case de Gaulle main bleu bande kwa landa biso bakote kuna ya Chumbiri Bolobo to pesi bino mbote bande kwa Texaco la Cheme Mikalu poto to pesi pe bino mbote na bino tozongia wana Nchabuka ngudi ya baka mayala ngombi Lutendele Chikapa 1 Chikapa 2 Chikapa 3 Mangwanda mbote mingi na bino nyonso balandi ya émission Kelelo bozolanda biso na kati ya mituka mobiki sasa ya bino bolamu isika nyonso obozuli bakwa kolanda biso émission Kelelo mikolo oyo tozolobela kaka likambo moko ya bateki mai in église bateki boye bateki biloko songolo boko remarquer bien aimé dans le Seigneur bazako beta sete mingi na ba mai auzobeta sete na mai oyo na pesaka boye mai oyo kombo nango boye mai oyo kombo nango boye mais likolo ya kombo ya Yesu c'était zobeta mamingi te parce que yezo sala business na ye yeza na besoin bien aimé dans le Seigneur batuba ndimaye batuba monake ngande na zabwe na tekaka mai oyo e bikisaka mai oyo e kangolaka mai oyo esala dans l'entretemps Yesu Christ côté azali azozela que muto ya poni muto ya bengi asala na batu oyo ba disciple na ye bien aimé église il faut comprendre moi na Nzambe il faut comprendre le komoko que Yesu Christ alobi bien na Matthieu chapitre 28 de l'obeki yango alobi allez partout dans le monde et faites de toutes les nations mes disciples, le baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Malheureusement, obiso tozomona ezande ba théâtre. Obiso tozomona ezande lokwa muba kotiseli biso ba mankiona, ba miracle lokuta, bozomona ngo bien, mutu ba pesi mbongo aya kokosa bozomona ngo do ekomi lokula eloko totie na makanisi na biso ezali lokumo
na mbongo. Omona mutu abandi ministère ka sikoyo amipesi déjà kombo. Abandi ministère sikoyo asi aleki batu. Abandi ministère sikoyo abandi télévision sikoyo asaye na mwa kombo na ye. Apôtre de Boye. Oh docteur Boye. Oh Boye na Boye. Sikoyo on l'a présenté bino Jésus, azo présenté bino bandelo ya vie na bino. On l'a présenté bino Jésus, azo présenté bino ba makambo zanga tina. Nde likambo oyo biso tovandeli mikolo oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, na yebi que bosi ba poto ebele ane oyo. Bosi ba poto ti yo tina Ukraine ndengo za bosi. Boko kende poto loba 7 fois amen. Est-ce que mutu penda fois bisaye aloba amen 7 fois? Parce que oyebisi que ako kende poto. Boso l'excella bato inutilement ton na bango na kati église. Boso l'excella ba mama batu ton na bango pamba baye na kati église wana te po ebisaka bango 7 fois amen. Loba amen evimba, loba amen na matama minene, loba amen na âge na yo, mama anaza na 50 ans. Amen na âge na eza ndenge nini? Amen na papa wana za na 60 ans. Amen na âge na eza ndeni. Bongo amen na mwana waza na 23 ans. Amen ne ko za ndenge nini? Tout ça pourquoi? Parce que eloko ko ebisa bango ezate. Tikala l'excella bango heure ka ndengwa na titi après na senga bango mbongo na bango. Osomona. Dans l'entretemps, confession religieuse misusu bazana ba maseki wana te. Bango so batu ba ye baza ko kotisa bango ba enseignement na bango. Baza ko lakisa bango makambo o etali bango. À tel point que mona oyo azali awa azali soko bizui livre boy ya enseignement boy na barumbu okuna tanga yango okuna na tambola ki na livre moko ya bande kwa ba photo na simbika livre ya pamba na mona ki ona maboko ya mutu. Bien aimé, nakutana tana 5 personnes na semaine moko bazo tunanga kaka papa livre oza tel livre oza mutabiso livre o kansa o livre magie te stambo na livre bandi ko ba photo boy bandi ko ba photo ba témoin de boy bangwana na livre ngo sur étude perspicace ya Bible boy Bible mo étude perspicace Bible mo ko bongo na simbi yango kaka bayebi na couleur nango bayebi na ndenge nango bayebi okuna tunanga na pompage okuna tunaka ngai na rond point Victoire wewa place bazo a taxi ya Lemba wewa zo tunanga papa mais yekuta yebisinga oleko tambola nango okoki kokota na site na biso o télécharger ngo comme ça eza na téléphone na yo zo faciliter nga tâche nazo banseement na bango. Osomona eska bango bakomi mais biso renderebere nazomona bandi baza fermité bayebi christianisme eza nini te eza religion ndenge nini bayebi te bayebi Yesu asa nani bayebi te bayebi Yesu kaka peut-être parce que azamobi kisi apesaka mabala apesaka mabota apesaka boye donc soko zangi yaroze pa Yesu libala mais koyeko la bansema Yesu te soko zangi ya omoni même temps to teaka to benga batu ba pa Yesu po bazwa mabala bazwa mabota après ba okendeli felo parce que toza na ta kwa fermir bango te to na ta ko lakisa bango Jésus te to na ta ko lakisa bango bozindo ya liloba na Nzambe te ba Yesu azanani tunaka mondimi ozi baptême po ani ozi baptême bisonga pe na ebida poka ba pesa baptême bon yo mona baptême pamba eboti ba doctrine ebele na Kinshasa ba misuba lobi baptême ezalaka moko biso toko so baptême te tozo aka baptême molimo ba kuna ba lobi biso so baptême ya maite biso so aka baptême ya baptême de feu parce que tuna bango baptême de feu la kisini o bakatira biso likolo moto dimanche na ba bazo baptême ya mai na ba bazo baptême ya maite na ba balekisa bango na moto biso nyonso Jésus akumisama
Yahweh na bibele, Yahweh sanjolama. Kota na ba église wana omona que Jésus o azote à ma côté bazo cholae. Jésus azote à ma côté bazo sekaye. Boto landa bino moko, bota la christianisme. Na mboka na mokili oyo. Ne bande ko na biso basi baloba, tozo vivre l'âge du verseau, la fin du christianisme. Bolanda kimiko eleki, Pape François azolo bien lobi Bible ezana ba imperfection ebele yango omoni il fallait to changer Bible to ça la Bible mususu po Bible oyo etondi ba imperfection mingi yango to sali version ya Bible ya sika boyebi version na ye moko Alexandre pe na miso batu kombo version ya Bible wana nde tozala Louis II version na komo nango Biblia basali Bible oyo e corriger Bible oyo e toza nango na maboko et corriger Bible oyo simbi pamba te owana makambo mingi eza makambo akala. Il fallait ko changer yango kotia makambo ya sika. Makambo ya sika eza nini? Il faut ba yebisa biso ezali nzambe a évoluer. Hein bozoka Pape nde muto abimisi version ya Bible wana. Bolandi na ba réseaux sociaux alobi nzambe paza na ba imperfection na ye. Nzambe azape na nini na ba imperfection na ye. Nzambe wakela likolo. Bozoka christianisme. Alors yango to sali version mususu abibo pona ba africain bango bazozwaka culture na biso babiso to komela ki bango to pesi bango mambo eza culture na biso yango moni makambo mususu biso to sala yango bakondimaka po bango bazwande baozwa culture na biso eza nango te obwe na bwe balingami owana mokambi munene ya lingomba o babengi bazape ba Kristu Pape nde muto alobaki yango bolandaki yango samedi na kanti na otanga yango ou bien na kolekisa yango mbala moko toyoka maloba ya Pape François o alobi Bible eza na ba imperfection yango basali version mususu oyo bien-aimé dans le Seigneur il fallait basala yango parce que makambo mususu eza archaïque komi akala. Alors que Bible lobi na biso boy motu ata soki ayeli bino na enseignement mususu Paul azoloba oyo nga na lakisi bino te soki ayeli bino ata na forme ya ba angelu bondi mela yete yoka Bible Apocalypse chapitre 22 verset 18 Bible lobi je les déclare à quiconque entend les paroles de la prophétie de ces livres. Si quelqu'un y ajoute quelque chose, Dieu le frappera de fléaux décrits dans ces livres. Omoni, makambo, Bible bi soki moto ayoki yango abakisi ateloko moko nzamba ko betaye alors ko landa ba makambo mususu te yo zambo Kristo zala na bokebi makasi soko kei oke na YouTube télécharger vidéo moko bakoma titre nango ezali l'infiltration du New Age titre la vidéo wana l'infiltration du New Age au moins nouvel âge hein nouvel ordre mondial nouvel âge New Age nouveau monde bobiloko nyonso wana batu basana kati okuta ba Obama okuta ba Sarkozy okuta ba nani yango batu ebele oyo yebi wana ba Bill Clinton bazolo bana kati mokili esi échanger il faut to banda ba loi ya sika tokoki kolanda ka Lévitique te tokoki ka kolanda ka Deutéronome te okobeta mwana ofimbo okosala bona boye makambo wana eza makambo ya Bible ya kala boyoki yango de nouvel ordre mondial, de New Age. Yango soki version à Bible sika ebimi et déranger binote parce qu'il faut te vivre le nouveau monde. Te vivre monde oyo na kati vidéo na ba expliquer que il faut moi na abanda koyeba mibali na âge à 10 ans et ba remplacer ba cours misusu na kati ya ba programme na biso scolaire
ba remplacer ba cours lokola ba religion ba nini bala qui s'appelle bana l'initiation à la spiritualité te si tolo bangwa babiloko wana to ko révéler ango mikolo koya soki nzambe asungi na bandeko boyebi to travailler na bango pona kolamwisa yo na ye ko bengo ya na église esikanga na sambela te mais na ye ko yebisa yo mwana nzambe tanga bible siko zali longwa na maboko ba commerçant mbongo lakisa bana na nzambe tango ni tokomi lakisa bana na nzambe Yesu azanani Yesu alobi enseigne-leur tout ce que je vous ai prescrit. Vandisa bango na doctrine ya Yesu. Vandisa bango ba Yesu. Makambo lokuta ekomi ebele. Bazo kosa bango bisiko, bazo kosa bango wa bakosa bango. Bazo enseigner même magie na kati église. Mais bino bolalika pongi. Ko senga mbongo na lekine église morobo. Nanu kutu culte bandité. Namona 8 paniers à offrande liboso. Est-ce bakoma boy offrande ndakwa boy offrande boy 8 4 côtés ngabi église aboy bien ndenga za pasteur so na vandika responsable na église na koma riche na tamuke ezaki lobi na talika na bi nga so na yawa na koma riche na tamuke osoka mbongo Oma mutu azo ebisa mutu na za na prophétie na yo mais na opeso lelo te na opeso lobi kende oluko offrande moko bien bongo tokuta lobi do mamba nzambe komi lokwa buzoba moko boye kende oluka mbongo pona peso prophétie est-ce que nzambe na kati ya bible po pesa mutu prophétie ayebisa yo déjà kende oluka mbongo bongo ya bongo na peso prophétie mi yibi eloko kabo yebi na mituna bino eza mbongo vando la sabana nzambe maloba nzambe ozana to wana te mutu moyibi mutu lokuta mutu mbongo yoza mutu nzambe te mutu mbongo olaksi bana nzambe ba demo lakisa bango pe Jésus to boite lakisa bango pe Jésus likambo nini ozo luka nini soko zo sa commerce zonga na gambela koya na ona mamba nzambe te na mona ndeko moko jikona bane 98 azotinga mamuninga na nga moko boy non lokwa yo ebi mamba nzambe lokwa ba consacrer ki évangéliste ngaza na boutique awa na kozolo pe place moko boy to sali église to travailler nga pe na ozala intercesseur na kati comme ça soki mbongo ekoti to kabola chaque dimanche yo zwindambo nga pe na zwindambo batu musupe ba mo vivre kana ba église wana ndengwa na mona ngo na vi na nga boy na mona ye alingati ya mbongo po bakabola mabonza e bato aboy loko aza déjà mutu ya makambo église azalaki intercesseur na église na bango suka akoluka nini akoluka kaka asala ya église po ayebi na mutu na ye ke église eza business so efutaka malamu onde ko moko répondanga abi pasteur Blaise ibino boloba te ke Yesu alobaka j'ai fait les affaires de mon père je m'occupe des affaires de mon père mais les affaires wana kasi ya onde ba business ya onde osa business na affaire à papa biso pe to osala yango mta satana mwana kabala oyo alors na ina bisa mutu moko bien-aimé dans le Seigneur il faut oye bayango yo mutu zolandaka lelo prophétie prophète wana bimi mikolo olandaka ba prophète ba bimi mikolo ba l'homme du moment na mituna mikolo ba l'homme du moment ngo nyonso baza wapi ba l'homme du moment o akomisa bango pe ba l'homme du moment na ye bakate soko azalaka wapi ngapena ke mona e pona koma na ngape l'homme du moment omona nyonso wana ya ba maseki ba memi wana mamba nzambe abimika mikolo na TV ou bien na radio awando tangela batu des mois vendredi des mois jeudi des mois boy na boy bana nzambe batondi na mayele ko yebaka ba demo zwata ya kolaksa bien aimé yebo bisangai etalinga te to bongisa waka ata leta to bongisa mutu oyo aye nganga soka lungwe lelo alobi na komi prophète soki aye na TV soki aye na radio boza sûr ka kovandisa bino na bansema Yesu jamais arobando ebisa bino kaka ke ozaboye bakanga yo pona nini oya ye akangola yo na kibonganga ya kisi alors anata ko enseigner bino Jésus te anata ko lakisa bino Yesu aza nani te
anata koyebisa bino te ke Yesu epa na ye bato babikaka anata wana te balinga bana nzambe boyeba yango lelo ba version ba Bible oyo bozotanga eza ba version misusu oyo babimisaka déjà na oyo ezobima mususu ezali pona kolakisa biso que il faut vivre un nouveau monde qui veut dire un nouvel ordre mondial. Osoka te vivre un nouvel ordre mondial, te vivre un new age, te vivre un monde nouveau en la kisini. Et la kisi mabe na malamu il faut eva e kokana mabe kozala lisusu te. Omoni na kati ya video o na ebisi bino okokuta papa moko mwasi na ya zaki na zemi sikoyo esali ke mwana ya 10 ans akende classe balakisi film ya pornographie na kati ya école papa taliboti mwana ye asiliki andi osa papa mamba ola kisabiso nde bana biso ba mamba bêtise makamba boy na boy pepe si papa kanda ake kofunda nzoka nde mibeko ya mboka oyebi esika tokangama bien parce que kokoma ba loi ya ba mboka na biso balobi ni nouvel ordre mondial. Alors mwana aebisi papa kende koloba na école boye babengi la police baye bakangie baebisi balobi ti mwasi no robota kasi po bande ko se défendre mwasi ça na zemi boabia ti mwasi no robota nde obima na prison wana sema in Allemagne na kati ya video wana bo mona makambo wana bakanga ba parents misu bafuta ba $1200 na kati ya video wana pona ni balakisi mwana ba film ya pornographie na kati ya école akeko utsilika na école bakangie école ebengi la police boso mona monde tozo vivre lobi tango ba kolakisa mwana o film ba PD bazo sanga na mibali basi na basi ba lesbienne mwa tango kende kofunda mibeko ya mboka ekokoma nini ekokoma bakanga yo parce que ozotombokela école wana otombokela promoteur école alors que ya osa musala il faut satana nda kumisama na yango donc mabena malamu il faut kokana yango ekoteli biso na église toloba o bango ba exagéraka toloba o kelelo émission wana penza au moins ba pasteur bazoloba ba bona boye bolekisaka alors bien aimé tango tokomi eza tango ya mawape ya pasi tolanda nanu boyo kabino moko comme son ya ndeko oyo azali pasteur mais azako n'église na ye moko nde azako sasa ya kosa te kana ndeko oyo tolekisela bino son ya bateko moko azozwa basi ya batu bakendaka kota atambola na bango na kati église boye bibino moko mamba osa na bango alobi nini na kati na ngai nzambe atie miliki moko oyo efe bimakana nzela nzoto na ngai mobile alors basi ya batu bayaka ko sa bo comprendre kaka na munoko na bango po babenda miliki wana oyo euti na Saint Esprit wana église bo mwande baso bo église mondimi ozolanda nga na bus mondimi na ebike batu msuboza bosoka pasi mais moi que ça autrement ezate église ici ekufi likolo ba magicien likolo ya batu boye na boye likolo ya bateki bandaku batu nyonso mutu nyonso aso ya na église lelo oyo pasteur akomi moto ya kochola pasteur akomi moto ya kosekama a cause ba infiltré ba kote biso na kati église pona ko baby église pona ko ba enseignement lokuta délivrance yo moko nanu cette dernière auprès des forces de l'ordre. Boyoka oyo. Les deux dernières personnalités religieuses que nous allons aborder dans cette première partie de ces faux pasteurs hommes de Dieu, sont des personnes qui se sont tristement distinguées de par leur prophétie. Avant de voir le cas du pasteur béninois Mesmin Pondécon, pasteur de l'église Azaël dont la prophétie a entraîné des assassinats dont ceux de 2 agents de police en service, voyons d'abord le cas du pasteur ivoirien qui fait -1 sur la bénédiction de ses fidèles. Boyoka. En avril 2022, le procureur de la République plaçait sous mandat de dépôt Joachim Kouamé Nguessan, pasteur de l'église Patmo Dieudonné de Côte d'Ivoire. Une église créée il y a pourtant très longtemps autour des... Bien-aimé ndeko oyo, ye asali église. Après ye moko akomi komi benga Yesu. Akomi komi benga Yesu lokola boute koyoka awa, balifokonde bakomisa Branham o akoma po Yesu pona bango.
alors j'aime le frère Branham plus que Jésus. Boyoka yango o muso lobani mission à Yesu si là etika mission à Branham boyena boye. Alors bazandenge moko na ba pasteur oyo abandi église titi ye moko mikomisi Yesu abandi église titi Yesu akomi ote photo na ngai ekobatela bino. Allez, alingala ksaba na nzambe ke photo na ye ekobatela koleka Yesu. Yango azotekela bino na Kinshasa ba photo a pasteur na yo $15 pour otia na chambre e batela kayo. Place à Jésus, toi nango sous besoin te. Bon monde nouveau, bon monde nouvel âge, bon monde nouvel ordre mondial na kati ya église sikoyo. Une église créée il y a pourtant très longtemps autour des années 90 mais dont le nouveau dirigeant se permet quelques prophéties apocalyptiques hors pair. Le pasteur, dans des vidéos devenues virales sur la toile, se présente comme le nouveau Jésus-Christ réincarné. Il affirme entre autres qu'il va mettre fin à la vie sur terre et la date de cette fin dépend de lui. Toujours vêtu d'une soutane blanche et la tête couverte d'une serviette blanche, ses prêches ont alimenté bien de débats et parfois tourné en dérision de nombreuses personnes. Mais si l'homme a été interpellé et placé sous mandat de dépôt pour trouble à l'ordre public, c'est bien parce que des prêches similaires annonçant une prétendue fin du monde peuvent rapidement alimenter des actes et intentions criminelles dans le rang des fidèles comme ce fut le cas ailleurs. Au Bénin. Voilà, bien aimé. Ndeko oyo akomiti na kobanda ko prédire fin du monde. Monde osuka na date tel nazo ebisa bino ngande Yesu nasi nazongi na mokili na yeko silisa mokili. Na yeko suki sa makambo nyonso mokili ezo suka awa boyeba yango apesa na badate ya fin du monde abangisa batu tellement ebeleke ekomaki kotia ba discussion boye na boko bendana e na kati wana batu babomama batu babetama ti bayaka même kokanga ye ata bible yango e le lobi te ke Yesu soki aye nde fin du monde bible lobi yango nulle part biso zozela seconde venue à Jésus pendant en fait tous un enlèvement ce qui est en netoli ba Christ enlèvement et salemi to netolami et la qui si fin du monde te mokile ko continuer bien très bien. Alors il y a fin du monde il y a abimika mabala morobo au monde bateau ba la bino balom du moment ngande lelo ngande sika ngande ratarate ngande boye na boye. Merci. Boyoka mususu. Oske tokena na Benin. Na boyi kozwana nga ba oya awa. Poso na zuli sus. Miko eleki bolanda ki landa ki ba na ozongela bango mikolezo ya. Tokena na Benin. Toti Côte d'Ivoire. Peuvent rapidement alimenter des actes et intentions criminelles dans le rang des fidèles comme ce fut le cas ailleurs. Tozo mususu siko. Au Bénin justement, âgé de 43 ans avec un niveau scolaire de la classe de 4e, Mesmin Pondécon surnommé pasteur Awignan Jamongpa, a réussi à endoctriner des centaines de personnes dans la commune de Savalou et des villages environnants, rassemblés sur un site de plusieurs hectares. Dans le village, ils se distinguent par leur look, leur accoutrement et leur chevelure. Pieds nus, ils ne se coiffent pas et sont, pour la plupart, dans leurs boubous de couleur rose et des bandes jaunes par endroits. Le dit pasteur qui, autrefois était membre de l'église du christianisme céleste avant de créer en 2011, sa propre église après un séjour au Nigeria, faisait répandre une prophétie depuis 2014 qui annonçait la fin du monde demandant à ses fidèles de vendre tous leurs biens. Les fidèles se disaient également autorisés par leur gourou à saccager les récoltes des populations. Bango y a pesi prophétie. Tellement que azwa batu belé asangisa bango nazo ibsabino bolanda te o po atondi na batu belé ndaza na nguya mingi o atondi awa siko bomo na magicien asali église batu batondi ebele lokola baninga na ye baza pe na Kinshasa wa magicien bakoteli biso na kati ya mabanzambe o lelo akoma DJ mabe o kuna lobi asala boye o pasteur moko asekisinga lobi toke tozwa nde muninga na biso moko alingi azwa ndaku tozwi commissionnaire bon toke na ye na mutuka alakisa biso ndaku pasteur akomi mutuko na sombi o wana prophète mutuko eza danger bon na ote kosomba mbongo esiki ezowuta ezoyebana te na okala miziki eza na mutuka oyo atia nzembo bonzembo aredi ya misi mosali ya nzambe omoni yo
Omonio, il y a un moment où ils ont dérangé souté. Tous ont vivre un nouvel ordre mondial. Bon, mon pasteur, on a bino, à quelques concert, assembly, pour y soit kumamate. Vous avez mon ango? Le New Age, nouvel ordre mondial. Il faut te vivre, et si ka o mabena malamu il fait kokana. Et comme il s'ayote, tant mi beko ya bamboka miswesi etosi yango, awa pe kalate. Mibeko wana tukotosa yango yoka soge si eleki déjà na parlement nani akoboya oyo mibeko eko protéger ba PD na ba lesbienne eko aider bango babala na légalement na mokina mboka na biso déjà bazosaka ki makango na bango bazana ba boîte de nuit na bango ainsi de suite soki mibeko esi esungi sali que bandima mariage homosexuel na ba église na biso bako obligé biso to pambola bango ndenge esalema na Angola ndenge esalema libanda mboka bisika nyonso lelo oyo partout awe koya kaka parce que biso tolinga kutu makambo oyo utaka libanda. Alors pasteur oyo mesme aza béninois aye kosa l'église na ye ale yepe abandi susu koyebisa batu boteka biloko na omona estroquerie boteka biloko na bino boyena boye parce que tozokota na fin du monde. Oh toteka biloko pourquoi bandika bateka biloko omande bazwa ko appauvrir ba na Nzambe omande bazwa ko appauvrir bango ayebi ke soki akosi bango ali bakoteka biloko mbongo yokende wapi parce que toza na fin du monde ndenge yebisi bango toza na fin du monde boteka biloko na bino po bokota lola Bible lobi na biso Matthieu chapitre 5 parmi ba béatitude Jésus a lobi heureux les pauvres en esprit mais ya lobi angote ya lobi heureux les pauvres car le royaume des cieux leur appartient. Bonaboye. Yesu nda lobi ango na je crois Matthieu chapitre 5. Alors, si quoi Yesu alobi bien heureux le pauvre. Yesu quoi alobi te ape sa bango enseignement o ma tordre sens nango pour alia bango mbongo. Omoni bandimi. Bakosilisa yo mbongo parce que église ozomona lelo ezana ba pasteur ya solo ba église ya solo ya Yesu pasteur wazana motema ya kokita azoluka Yesu na pasteur te me commerçant alati komba pasteur yango mona même bande comme suba expatrié bazao aza libanais mais azana passeport congolais. C'est-à-dire consciemment ayebi kazana ye libanais mais ami komisi congolais pona nini po achanga kutam sous nationalité te mais kana ndenge mboka na biso kenda mbutu mbutu comprendre aza passeport a mwana mboka oyo po nani po sa commerce na ye ndenge ba misu pe bazali na kati ya ba église alati komba pasteur mais azanganga atia pe synthétiseur et beta na kati église awasa ba magie na ye awasa ba biloko na ye il n'a pas le temps ya enseigner batu Jésus. Alors so ke na kati église ya mutu aboy okute lolendo ekobo makambo zangatina o vandi sabatu na kati ya ba écriture akoleka na TV akoleka na radio ko beta ba masolo zangatina aza pasteur siko okota ba kati ba musicien makambo ba boy na boy oso bate aza wapi aza ngembo to aza mpuku to aza nini eso bana. Alors aza ngaza pasteur sapeur ngaza pasteur boyna boy ba makambo ndengo na tipo yo sikoyo azro estroke bandimi lia bango mbongo fin du monde kalate boteka biloko na bino ayebi ke suka mbongo so bateki alors bandimi oyo bateka biloko baya na bambongo na bango pona nini po ke sombela bango place isu na lola na ye ou bien poisa na bango nini balinga miba na Nzambe botanga liloba Nzambe botanga Bible ba pasteur solo na mboko bazali na sena moi ba pasteur pe alokuta batonde bino na ba media bosala attention Eve soka yoka ataka matoi ayoka ka satana te me apengwa kate na ebisio kuyoka aka bango kaka encore ya bango ratarate okopengwa poko pengwa pe ratarate tolanda pasteur oyo ti bandimi bakomi bakeko obligé batu il faut boteka biloko na bino il faut o envoûtement tonini o mama na loba o ambutela o envoûtement to likambo nini e bendi mobulu na bene tolanda e. Des villages environnants rassemblés sur un site de plusieurs hectares. Dans le village, ils se distinguent par leur look, leur accoutrement et leur chevelure. Pieds nus, ils ne se coiffent pas et sont, pour la plupart, dans leur boubou de couleur rose et des bandes jaunes par endroits. Le dit pasteur qui,
autrefois était membre de l'église du christianisme céleste avant de créer en 2011 sa propre église après un séjour au Nigeria, faisait répandre une prophétie depuis 2014 qui annonçait la fin du monde demandant à ses fidèles de vendre tous leurs biens. Les fidèles se disaient également autorisés par leur gourou à saccager les récoltes des populations, détruire les biens de leurs voisins puis commettre tout acte répréhensible au motif qu'ils en ont reçu l'inspiration et l'autorisation du Saint-Esprit. Les nombreuses plaintes à l'endroit des forces de l'ordre contre l'église de Azaël la Lumière sont restées sans suite face aux agissements de ces fidèles qualifiés de drogués et violents. C'est alors qu'en janvier 2022, des affrontements sanglants opposèrent les adeptes de la congrégation religieuse et les habitants de la commune de Savalou. 2 agents de police partis pour ramener l'ordre ont été kidnappés et froidement abattus par les fidèles. Le bilan total fait état de 8 morts. Il a fallu faire appel à des soldats lourdement armés. Le leader de l'église, en cavale, sera rattrapé quelques jours plus tard dans sa fuite. Il est mis aux arrêts et placé sous mandat de dépôt avec certains de ses membres, après son audition. Le reste de ses fidèles est placé sous contrôle de psychologues. Eh bien nous voilà à la fin de cette première partie. Voilà. Narasito balinga imba na Nzambe, boyoki bino moko. Atie trouble na kati ya bandimi, na ite soka mvutuma o foboya na biloko bambongo na bino, bandimi baye na bambongo bateki biloko. Ndenge bazokosaka yo lelo. Mai oyo na pesa mama moko na Londres so guérison, mai oyo ji oyo mikolo nyonso botekaka ba ji ekosila mukolo nini bandeko yaza besoin sa commerce na ye mai vous avez oteka ba mai avant bande église ou bien zala ndeni yango kangama na mai boye bandeko boye ba yango que na mikolo koya na kolebela biso ba mansia zali ba pratique divinatoire au moins na ba pratique misu pona ko bikola bato il faut saler la biloko ba mai oyo bo melaka o mususu ba charger ngo ba énergie mususu ba mai wana ba makobo sanate hydromancie ezali religion mobimba oyo ba samba kroyaka na mai bilima ya mai boye biango bien na bamboka na biso boyoka na tongo boye tata moko azobelela ou bien chef coutumier moko azoleka azobelela lobi bokitana mai te bakoko balobi bokitana mai te bakoko wana balobaka seke bayebi munoko nini fo bayebisa bango alors mutu papa na yokaki yango neni ayokaki po bakoko balobaki do bilima oyo bazana mai wana balobaki Bible zo reconnaître ba monstre marin bilima ya mai o bazakuna papa wana yoka kabango ayebisa rape batu lobi bokota bokita na mai te omona pe na mboka batu akitine balete ayoka bango ndeni alors yaka ngama na mai abikisaka na mai muta visa mai muta boy mai azotuna ososombai makila otala mai yango ya benga makila ezali tam sous 350 francs na usine bazoya ko livrer et pas na yepa sombi ebele siko tango asombi yango camion mobimba ayebi ke na culte wana akote ke la bino yango 5000 azana mawatin ya oluka vi na ye na kombo ya Yesu azazo bate ayebisi biso nini bakoya ebele bakopengwisa ta zala soki kozala possible bakopengwisa ta ba élu ya Nzambe baponami ya Nzambe yango na osenga mwana Nzambe moko bien aimé esiko zolanda ngai sikoyo zala na bokebi banga Nzambe tosa Nzambe vina yo Yesu nde aza capable a changer yango Yesu nde aza capable a pesa okimia kolanda kimia na maboko ya batu te kolanda te bona boye église epesa libala esika nini Yesu apesa libala sobo soki esika babenga yako koza libala yako koza bona boye mukoni bakoyebisa pe bokonza likolo lelo bana Nzambe ba négliger bokonzi ya Nzambe ekomika libala susi ya mabala susi ya mokobota susi ya boye yango libala ngo ekomi nini tala divorce negetoni na mboka batu combien bazo divorcer na muninga moko avocat lobi na ngalobi papa ba dossier mikolo na cabinet na ngeza ka ba divorce ou bien ba problème ba héritage
boye na boye. À part ça, il est malongata kayango wana. Papa moko après 32 ans de mariage, azoa koboya mwasi na ye. Boyo kali solo. 32 ans après 32 ans ya mariage, 32 ans de vie conjugale, ayo boya mwasi na lo bio, mwasi ayo battre la bana te. 32 ans après. Ton père a combiné l'art. Sikoyo aomona lingazo mwana ngebu akomona mama bando bima barido e susute malamo mwana oyo atebe tia mwa nyovi mwa make-up mwa boina boy mama ese nuni atache nyovi elongezo benda na kaka masusa habite o lisute alake bisa ebe obatela bana te ayeko boya e 089 74 54 711 Pasteur Papi Katala na pesi mbote na moni bip na yo na ya na bosa na refongola standard lelo vraiment koloba eleki susia kolamu sabana nzambe po bolamuka botelema 089 na fungoli ata namba 2 appels kaka 089 74 54 711 089 74 54 711 Yozo pesa mutu prophétie o motu ne problème no ezanini. Allô? Allô pasteur, bonjour. Bonjour pasteur. Tozolanda yo ala radio na ngana changa mama bazoteka batu ba jeune bazolanda yo awa. Ah, merci beaucoup Mobiki sasa le bolam papa. Merci. Merci pasteur. Nana prophétie na yo awa. Na prophétie na yo mais kendo luka mwelo mo tia na enveloppe oya bona pesa moyibi. Omoni yo moyibi. Okosuka mabe na bandimi oyo zo sakana wana. Okosuka mabe. Depuis bandaka yosoka prophétie fombongo mais zo mesate okoma nazoteka prophétie comme ça toye ba prophétie pa na yo za $10 toy ya kosomba la prophétie nde ba tekela biso awa ba macaron prophétique bato onyoso bazo la prophétie basomba ba macaron $10 to suka wapi na oka prophétie avina e nzamba lo ba pe boete na yebite nzambe ya banoyo nzambe na bango na yebi ete o nzambe nini bouti na wapi nzambe wa valo ba ifo ba pesa mbongo. Bien aimé, bo sala très attention bisiko bozo kendaka bokeba Yesu abengi biso to sana bato ba disciple na ye. Yesu abengi biso ba sukola biso te ba sukola nzoto bo motema na yo. Bako sukolo nzoto motema na yo bobo bizaleli na yo ekolongwa na mai bizaleli mabe ekolongwa na mai eza façon kolakisa bino boy nazoko sabino mais ngaza na besoin nazo na ngambongo na ngai makamba motema na tikeli Yesu ngaza mutu Yesu te ngaza nde moteki mai ngaza nde mosukoli bato ngaza mopakoli basi ya bato mafuta mibale ya bato ngaza na nga commerçant na kotinde na kopo yo batu nyoso ba okende lufu lelo lufu ezalaka ndenge eza lelo te batu musu babanda lufu kala ba okende na bikedi na manioko bakalinga bakenango nga na mona batu tan ba lufu ebandi bazokendaka bandoke na biloko malonga te ba na mbongo ebele eza lokwa lufu ya lelo te. Alors batu musu ba yo timbela kop bakoti nango nde moko bato babandaka maramba nzambe baza ko sala ti lelo ba commerçant de ba timbeli ke ba na nzambe sotengeli bango Yesu atokosi bango bandima poko mona bango eza bandimi yango ba yeli biso maramba mbongo osala bwe mbongo oleka bwe mbongo zwate koleksa batu Yesu elokote batia mondimi awa osali 5 ans église de réveil batia o asali moto asali 10 ans et pas bande ko ba 3 ans pamba et pas bande ko ba photo batele mabalo la Bible mais mondimi wa hôtel matin pour nini poto tondisa kaka des mois pongi des mois fufu des mois lipa des mois courant des mois boinaboy distraction quand est-ce que tu kolakisa Jésus ayeba Yesu azanani Yesu akufa ki pona nini na tuni yo mama so ba yebisi yo ke Yesu asomba yo na makila motuya OK batiaka na boutique banda oteka yo wapi po Yesu aki kosomba nani abandai koteka yo apesa mbongo epa nani yebisa ngai na Bible mama yo yebi
Poni pasteur no Alexa oka demo, mais Alexa oteke Yesu asomba yo place boy. Nani azwaka makilango ya motuya, oya azwaka ngo bapesa mbongo epa nani. Makilango ya motuya Yesu apesa epa nani. Nani ngo atiaka ona boutique na ye ateka yo. Pasteur onaza atako Alexa biloko ate, asomanga na makila mingi, asomanga na makila mingi. Boso yemba yango, mais nani azwaka mbongo yango eska ya sombaka yo. Tako Alexa bana za be vérité ezate, mais ta ko senga bango mbongo. 25 minutes à matin, 2 heures du temps en bongo. Kotoli sabango banyongo, enveloppe. Au moni onenge ane aussi là. Vous les bêtes à le 31 décembre, raté na enveloppe wana. Ane mo bimba bandi. Poka papa Chiraka. Obiki, au moni au commerçant yo. Ndenge na yaki lelo na transport a pasi oyo. Na yaki ndepa na yo. Mais tokutana samedi na 10h. Olandi biso na mutuka koma fréquence oyo 106.1 106.1 Radio 7 Wabino Pasteur Blaise Bosisa. Kota na Play Store, télécharger application moko kombo na ngo komaka Kelelo K-E-L-E-L-O. Télécharger yango okoki kolandaka ba rediffusion émission o tozotia yango mingi ba émission to na Radio 7 olanda ngo pe kuna olanda pe ba témoignage na makamususu zala miso akofungwama tanga Bible na pekisi yo kosambela te menaza kolamwisa nde yo oluka esika malamu okende kosambela po ba commerçant pe baza ebele na bengi pasteur no commerçant te menaza kolakisa yo oyeba esika business ezali mais esika mambanzambe ezali Kolo Yesu apambola yo 089 numéro na biso ngwana 089 74 54 711 089 74 54 711 na YouTube okomika ka Biblia TV officiel anemo Biblia TV officiel. Papa Chirac, merci pour la sacrifice aux sala pour la osunga biso tongo makasi botote ya Yesu. Merci pour na bande ko bolanda biso to kutani mbala sima.